bana Nenkongo, les Nenkongo. Les Nenkongo, bana Nenkongo. Quand on a lobana bino tangu nyonso tu, toza la basi ya makasi, basi o batelemeli pona ko bundela mboka na bango. Toujours na cadre ya ko bundela mboka na biso, maman Jeanne d'Arc TV a telemeli so toujours pona ko lobana bino kana tina ya ko talisa bino ba bienfait ya ba mboka ya ba batu mususu. Wana na utaki na Sud Africa, bomona ilolenge nini na tambola ki na Sud Africa na Pretoria na utaki ko talisa bino wapi Afrika mboka na biso ya Sud Africa ndenge zaki na ko développer. Wana sikoyo wana ngai mama Jeanne d'Arc na zongi na kati ya mboka ya Jeanne d'Arc. Mboka o ya Jeanne d'Arc. O na sepelaka na makasi na lobana bino tangu nyonso tu o mboka o mwasi abunda. Jeanne d'Arc o abunda mwasi makasi mwasi nelombe. Tala ye wana mama Jeanne d'Arc na zotalisa bino ba image bozomona bino moko Jeanne d'Arc azali mutu oyo atelemaki na kati ya mboka na ye na âge ya 13 ans. Na âge ya 13 ans akomaki kozwa ba inspiration ya makasi pona kobundela mboka na ye na tango guerre ya 100 ans et yaki kokota na France. Ye azaki précisément na ville ya Domery na ville oyo ya France ville natale na ye oyo abotamaki. Azaki kuna leka yoki ke na kati ya mboka Orléans et na France mobulu ekoti makasi Jeanne d'Arc atelemaki lolenge ba mama nyonso tu nazo senga na bino bo telema lolenge Jeanne d'Arc atelemaki. Jeanne d'Arc alalaki te na âge ya 13 ans déjà atelemaki po abundela mboka na ye mobundeli ya mboka mama Jeanne d'Arc atelemaki yango wana bandeko ba mama nazo senga na bino vraiment makasi ba mama ya RDC ba mama ya Nenkongo bana Nenkongo nazopesa bino message oyo po ete boyeba na kolamuka na pongi bolamuka na pongi esika evandi bino po kolala eza na ntina moko te bozolala makambo na mboka ezobonga te. Tala Jeanne d'Arc mwasi makasi atelemaki na kati na mboka na ye abundelaki mboka na ye na ndenge aso na ndenge alakisa bino papa Mandela abundelaki mboka na ye ya Sud Africa lolenge moko pena mama na biso Jeanne d'Arc na âge ya 13 ans atelemaki pona abundela mboka na ye alongwe na ville natale na ye lera yoki ke ba anglais balingi ba occuper France abimaki atelemaki lokola mwasi nelombe lokola yo po zali wana mama mwasi nelombe telema pona koyeba na kobundela mboka na lolenge mama oyo abundelaki mboka na ye. Tozolanda à suivre bokota na kati ya chaîne bo s'abonner na chaîne ya mama Jeanne d'Arc TV boko yoka ba makambo ya minene oyo koleka oyo mama Jeanne d'Arc TV abombeli bino lisusu wana tobenga ngo ba explosion bozela ba explosion ezoya mama Jeanne d'Arc TV atelemi na nguya ya ba leader atelemi na nguya ba leader bolanda Jeanne d'Arc TV bo s'abonner à suivre à tout à l'heure. Les Nenkongo bana Nenkongo esika evandi na pesi bino mbote mingi na monde entier tuta na zolo bana bino mbote bana Nenkongo na pesi bino mbote oba vandi na Europe na Asie na Amérique plus précisément lisusu nazo pesa mbote mingi na bana ya Sud Africa wana benga rango Johannesburg ezali deuxième o ezalaki deuxième mboka na ngana lingaka pe Johannesburg mingi ezali mboka o ya Mandela o mboka Mandela asala ba œuvre ya kitoko vraiment na kati ya mboka na ye pe peuple na ye etombwamaki yango vraiment tolobaka toujours tolanda ba exemple o ya malamu oloba na mama Jeanne d'Arc ozolobelaka toujours sur Jeanne d'Arc ye aza mundele yo za mutu mwindu mais oui aza mundele mutu mwindu. C'est comme ça que le monde évolue parce que na kati ya monde so tobi tolanda kaka biso batu mwindu tolanda kaka wana pe ezosala kwa lisusu tozokokende kaka na maloba moko ya inconscience ya makambo moko ya pamba yango tozolinga to effacer ba image wana biso nyonso tu que soit mutu mwindu que soit mundele biso nyonso tu toza na conscience eloko nde o eza malamu eza nde kati na biso na conscience kati de ezala malamu totalaka na posote
okoki kolanda exemple ya mutu nyonso tu oyo yo kolingi oyo kosepelaka na ye mingi lolenge nga mama Jeanne d'Arc nasepelaka mingi vraiment na mama Jeanne d'Arc nasepelaka mingi na Jeanne d'Arc parce que aza mwasi makasi mwasi combattant lokola bapapa na biso ba Nelson Mandela tozali kolanda ba exemple na bango na ndenge ya bapapa tozali kolanda ba exemple ya ba Winnie tozali kolanda ba exemple ya batu nyonso oyo bazosala musala na sembo surtout mpona mabele na bango bazali ba compatriote po te mboka na bango etombwama yango tasi ani tolandaka ba exemple wana oyo ya batu ya malamu oso yo mutu azosala malamu olanda te pourquoi soki tobi tolanda kaka na ndenge ya ba pourquoi ozolandela mundele premier ba avion oyo tozokota eza mundele mutu asali yango bamayele presque mingi oyo tozozwa babiloko nyonso tu oyo ezali ya part nzambe oyo ezali esalami tozodeplace tala mutu olongwe France ok États-Unis dans 8 heures 4 heures okomi wana eza mayele ya malamu eza mayele moko ya malamu eza ba exemple moko ya malamu oyo tokoki kosuivre po ete développement ezala na kati ya bamboka na biso surtout lokola neti mboka na biso lokola mboka na biso Congo mboka na biso Congo eza mboka moko oyo ke etondi na babiloko oyo tokoki kofabrike tokoki kosala ke po mboko etombwama me tozosala ngo te pourquoi mayele eza te me mundele na mwa moke ezali tala France eza mboka moko eza nango na richesse ya mingi te mais soki otali etongeli nango nde batongi otali mode de vie ozomona ke eza conscience ya bato nde moto esalaka mais biso conscience eza te yango wana vraiment nazosenga na conscience ekota na kati surtout ya bamama po ete tolonga po ete makambo nyonso tu ekende liboso nakobanda émission na ngai te sanke napesa mbote mingi na bana ya Afrika Johannesburg papa na ngai Dudu motema ya mama Aisha tout le temps napesaka yo mbote yo encadré Jeanne d'Arc TV kuna yo ndo telemisi cofondateur ya Jeanne d'Arc TV na Johannesburg na leki na ngai ya motema ya bolingo na bengaka 2 mètres Yannick Baka batelemi na Afrika Sud na expliquer bango na talisi bango makambo oyo ndenge nini mboka koki na ko développer balobi mama Jeanne d'Arc oza na raison bango babi bakotika la simate bango pe batelemi na kati ya Sud Africa po ete bayeba na kotelemisa bana Sud Africa po ete mboka na biso ne Congo ekende liboso lolenge papa na biso Kasavubu atikaki mboka papa oyo azalaki na corruption te alingaki corruption ata moke te mais sikoyo makambo nyonso ekomi kaka na mabumu na bango eza pasi mingi bamama totelema ndenge tozoloba totelema po ete tolonga oyo ezalaki mboka ya Congo ya ne Congo totele oui bakongomani ntango nyonso nde nazoloba na bino nga mama Jeanne d'Arc nazalaka ke soki naza na likambo oyo ezotungisa nga tout le temps donc esala nga mpasi mingi ifo ke nayeba ndenge nini nakoki koyebisa yango bino yango napesi bino nazopesa bino message sikoyo na makambo oyo ezotungisa mboka na biso ezotungisa bana ne Congo baza na kimia te yango ntango nyonso tolobaka nazoloba na bino bana ne Congo nazoloba te ntango nyonso tu bokolobaka bolobaka kaka mais eloko moko ya malonga esalamaka te oui bokoloba kaka parce que eza ndenge wana nde nazokisa bino na Bible pe elobi yango Bible toza na évangile selon Marc nde nayebisaki bino évangile selon Matthieu évangile selon Luc Bible eza monene kobanda na Genèse kino na Apocalypse donc Bible eza monene nyonso wana baza koloba na bato bazokoteya Bible ezoteya pourquoi parce que ezalaki boka bato basikwama bato batelema mpona royaume des cieux yango wana mpe biso atanke bana ne Congo atanke bana bakongomani mpona mabele na biso tokolemba te tokoloba toujours mpona mabele na biso tikino mamboka na biso mabele na biso ekokangwama po eza na makambo oyo ezoleka vraiment na mboka wana oyo ezosala pasi mingi soki ovandi olobi non nakokovanda boye te ifo ete nayeba na kopesa message na bana bane Congo po ete bayeba na kotelema na kati ya chaîne na biso na Jeanne d'Arc TV batelema bolanda baexplosion ya bemission oyo ezokoleka na kati ya chaîne ya mama Jeanne d'Arc TV
yango wana bandeko na ngai ezosala mpasi mingi ngai nazalaki na mboka Afrique du Sud na Johannesburg nde nayebisi bino nasalisi teste na ngai mpona kozonga na France teste na ngai covid nasalisi mpona kozonga na France nakomi na France ezalaki ke bakotuna yo kaka teste batala so oza négatif bakotala kaka olakisi teste nao et puis oleki mais ce qui est incroyable et admissible na makambo oyo ezosama na mboka na biso na kuna na Congo pourquoi bozonyokola population wana boye pourquoi bolingi population wana moralement physiquement mutu makambo nyonso tu ezosala kaka pasi na kati ya mboka wana oyo ezosala ke bato bazolala te bato bazokolia malamu te na santé na mentalité na conscience bazozwa te bozotia bato kaka makambo ya mabe na kati ya mboka wana et pourtant bino ba autorité ou soi-disant les autorités ou bozomema mutu ya mboka wana boza bato bautaki monsieur Félix oza mutu oyo outaki na kati ya mboka ya Belgique oyebi comment ça se passe mais pourquoi ozonyokola population wana boye pourquoi ozonyokola population wana boye ozonyokola population wana pourquoi mais en tout cas eza pasi mingi tele teste okoya awa na kati ya France okena donc mboka wana bongo nde mutu eleki bamboka nyonso tu tolami na France eke na Afrique du Sud batali balekisi yo mais oyo ya bino kuna na Congo mutu awuti na France awuti na États-Unis awuti na Angleterre awuti so akiti na kati ya mboka wana il faut asalisa teste mosusu ya 45 € fa futa il faut futa 40 € asalisa su teste mosusu et puis na kati ya teste yango bakosalisa akofuta mbongo wana mais teste ebimaka te ekobima pe te ale batiki ye akeika bongo teste eza te quel escroquerie bozoscroke mboka wana bambo yango nyonso tu nayebi te so bosala yango ezokende na mabumu na bino kaka bana classe ya malonga te bamama bazonyokwama ekolo mobimba ezonyokwama mpona makambo oyo ya mabe ya oyo Félix, président Félix, mais soki soki batiaki yo wana mpo batiaki yo kutu te na yoka nanga susu na majanda bato batiaki yo wana te okotaki na ndenge ke oyo ezalaki na ndenge moko ya bien te kaka ndenge tolobaka ezalaki na ndenge moko ya mabe mais bato en fin de compte bayaki kaka kondima batiki kaka ezala nanu ndenge wana bataka mpo mutu nyonso na yango alingaki Kabila bato nyonso tu batelemelaki Kabila bato nyonso batelemaki Kabila bato batelemelaki Kabila wana na ndenge na unité oyo nyonso ndenge bozalaki nango soki bozalaki mpena bapeuple oyo balibérateur ezalaki mpo bolibere mboka lokola Nelson Mandela ndenge alibera mboka na ye okokaki kozwa poste wana te mais eyaki kosalaki na ndenge ya bagui tellement bolingi makambo ya nini ya kota sala boye na ndenge oyaki kokóma na place wana okomi na place wana batiki kaka population comme baza na bango bato baza na suka bayebi te nini basala batikaki kaka ke ozala wana mais eza eloko moko te oyo eleki makambo oyo ozosala ndenge esalama lisusu na mokili ozonyokola population osusu na ndenge ya makasi population ezokose retrouve susu te toza na posa te ko oyo ya baluba ya baswahili ya bangala ya banyanga nini no biso wana posa te mboka nde esikwama tolite contre ya banzala tolite contre makambo etali bana bazotanga te bana baillettré tout ça makambo nyonso toyebana koyeba koconcesise nyonso tu po ete mboka wana ekende liboso toza na posa ya bamakambo ya basankara te na ndenge bato ya IDPS basalelaka biso tout le temps yango wana eza pasi mingi bandeko na nga bamama Jeanne d'Arc botelema po ete mboka na biso ekende liboso tozwa conscience bamama totelema tolanda te ke mama wana aza boye totelema na mboka na biso totelema bamama Jeanne d'Arc nazobenga bino bamama Orléans totelema tosensibilize bamama po ete mboka na biso esikwama ekende liboso ekokende liboso na kati ya koloba kaka nde tozoloba bonde tolobila mosusu tokolemba te na kolemba te yango wana nde mboka mpe ekendeke liboso mpo baautorité wana bakoyoka biso bazoyoka biso ndenge tozoloba ndenge tozobelela ntango nyonso tu ndenge Eli abelelaki biso mpe tozobelela ntango nyonso tu po ete mboka na biso wana eyebana kosikama bandeko peuple ne Congo esika nyonso tu bovandi na Afrique na Amérique na Asie bozanga te bino na benga bino basoso pembe tina Indonésie bozali en tout cas botelema bokota na kati ya chaîne ya Jeanne d'Arc TV esika wapi mona lobi ezali na babombe ya explosion bosabone po ebana ko rater l'émission na bino te Maman Jeanne d'Arc TV abombe bino makambo ya minene na kati ya Jeanne d'Arc TV bokoyeba ba secret oyo nyonso tu ya oyo
inspiration na ndenge ya mama Jeanne d'Arc akoyeba na kobimisela bino lolenge Jeanne d'Arc Orléans azalaki kobimisela bino ba message pour na mboka na ye ndenge moko biso pe tokolemba te na kobimisela bino ba message pour na mboka na biso esikwama yango wana na pesi vraiment na pesi mbote mingi respect makasi na ingénieur Steve Malungwene yende azali fondateur ya Jeanne d'Arc TV Orléans na pesi mbote mingi mwana mayele asimbi vraiment satellite ya Jeanne d'Arc TV mbote na yango wana leki na ngai ya bolingo na pesi bino mbote na pesi les amis de Jeanne d'Arc TV na Johannesburg ba mbote na bino ba mbote mno bo s'abonner na kati ya chaîne na bino Jeanne d'Arc TV oyo pe azali na posa ya idée ya émission po ezali pona mboka oyo chaîne ya mama Jeanne d'Arc TV ezali pona biso nyonso tu bana ne Congo bo ratete soko ozali na idée na yo ozali na maloba no ya koloba ozali na pierre ya kocha pona mboka na yo kolemba te kolanda batu ne balobaka te ke o bolobaka oui to koloba kaka poto ana da arme msusu ote muna mutu azali na pierre na ye oyo azali ko placer na kati ya mboka na ye ozali na pierre ya koloba oche ozali na pierre ya ba matériel ko sala ba makambo minene na mboka na oche mutu nyonso tu aza na droit aza na liberté ya ko contribuer pona mboka na ye na idée oyo azali nango na mutu pe na makasi pe na mayele oyo lolenge azali nango na kati ya bomoto na ye pona bomoto ya mutu nyonso tu azali toujours na pierre o nzamba tia ya muke pona ko construire mboka na ye ezali pe ka tout tozo ba biso toza ba leader yo pe ndongo fanya oza leader na ba idée na yo eza na ba leader pe o ba kotelema o nzamba telemisi bango po te bakende ko bunda pe na minduki o nzamba telemisi bango po te baza na poste présidentielle tout nyonso tu wana ezaka toujours na cadre ya libération pe na cadre ya avancement yango wana vraiment message na zaki nango bo ratete bo s'abonner na Jeanne d'Arc TV na pesi bino mbote esike vandi bino peuple ne Congo nzambe na fulusi nzambe na Kimbangu nzambe ya Lumumba nzambe ya Kasavubu nzambe ya chaîne Mulumba ya Jeanne d'Arc TV apambola bino pe bo rater émission te bo za toujours branché na pesi bino mbote mingi au revoir.